Alleluia, alleluia, Nzambe azwa lokumu pamba te tomoni milimo ebele oyo esili kokota awa na nzela ya regie mpo na kobungisa mpe kobebisa pepe na Nzambe. Sans plus tarder toke kotinda losambo oyo ekopamela bango esika bazali mpe bayeba Nzambe na bosolo. Cher Saint Esprit zwa na yo lokumu, netolama na yo Papa. Napamboli Nzambe journee ya dimanche intervenant bakoti mpo na kolakisa pepe na yo nzela ya bosolo. Totelemeli puissance nionso ya ba bokokiste, molimo ya bokoko ya kobungisa bana Nzambe, molimo ya bundu dia nkongo, molimo ya mvumvuamo. Bato wana Nzambe bazali bato bali kobebisa peuple na yo. Nzambe kutana na bango. Natelemeli ba dirigeants na bango nionso oyo bazali kotelema mpo na ko sensibiliser peuple, komema bango kati na molili mpe na libulu na kufa, na rendre yango nul et sans effet. Na pokwa bwa lelo Nzambe, tika ete okutana na dirigeant to mpe pasteur ya Bududia Nkongo, kutana na ye, mokambi na bango, secretaire, diacre na bango ya ba mvumvuamu, kutana na ye, ba bokokiste nionso oyo bazali kozongisa peuple na yo kati na molimo ya satana, ya bondoki, Yawe kutana na bango. Na kombo na yo Yesu Nzambe na bomoi, tika ete auditeur tout alandi emission na pokwa mwa lelo, mimonisa kati kati na ye Nzambe. Yo oza Nzambe oyo omimonisaka, monisa kati kati na bana na yo. Milimo nionso ya ba bakoko bakufa, ya kodoraka ba weyi, bamonana na liboso na bana na yo te au nom puissant de Jesus Christ. Ezala na butu, ezala na mayi, ezala na se ya mabele, ezala na ba site, badinda, balimwa, bamonana te pamba te bokoko ezali bondoki Nzambe. Mimonisa kati kati na bana na yo. Proteger ba auditeurs bazali kolanda Nzambe na ba ndaku na bango. Bandima bobele Yesu oyo akufaki mpo na biso mpe azali kosala misala minene mpo na biso. Yawe, totiki mboka Congo na maboko na yo. Baoyo bazali kobunda mpo na kosikola mboka wana, bunda na bango lokola ndenge obundaka mpe pa Israël na moment ya souffrance, na moment ya pasi, mpe o delivraki bango, olongolaki bango kati kati na souffrance. Oza capable ya kobundela Congo butu mpe na moyi. Natelemeli puissance nyonso ya ba partis politiques oyo eza na idee mpo na kokota mpe pona kosikola Congo mpe kozwa interet kolia mabumu na bango, to rendre yango nul et sans effet. Tindela biso Moïse na Congo Nzambe oyo akokota tango azali kokota ko diriger peuple congolais, Congo eza kimia. Basali na Nzambe, Nzambe balemba te mpo na ko interceder, kobondela, kasi Nzambe ba bokokiste, ba mvumvuamo, ba nionso ba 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 biko ba bundu dia nkongo. Oh papa na ngai, oyebi bango. Soki balalaka na se ya mayi, kutana na bango, dikisa ba flèches na bango. Ba bokokiste nionso bafungoli ba site pona kobungisa peuple na yo. Na tango azolo, oza capable ya ko bloquer meme micro na ye, aleka bien, e cracher. Pona nini? Aye na mateya ya bondoki, ya kobungisa peuple na yo. Nzambe, oyo nasengi eza muke, oyo nabosani eza na mingi, kokisela biso. Tolobi tika bokonzi na yo eya, mokano na yo esalama. Na kombo na Yesu nde tobondeli pe tolobi, merci cher Saint Esprit. Amen. Alleluia. Gloire à Jesus.